Le bandage wana masuba pesa nini et katana na suba répété le côté na bani maman servi njam donc té na ya sala babengani ngani le moment que je travaille à l'église mais babi na ndokiti moi non ndoki faut to bengani donc nyonso na ka pour mission aller 5h et j'ai 5h moi non ma grande ndoki grand chor hein veut dire ba phénomène est belé ba memanga quelque part et moi no photo bimse ki ndoki ata na katina wana ba memi yo ba memi ngako tala la caméra papa mais maman abotinga abande ko banga toujours wa ndoki te wa musala nzambe parce que ba nani nde ba bande ko loba ke ozandoki wana ko loba ngo boete teno ototanga ba kombo te ba nani ba bande ko loba po ba yeba ko zandoki se ke zana ba sali na nzambe ba loba mona ki gindoki kati na yo oui ba memanga et pas un prophétesse prophétesse okota abi mwana zandoki hein prophétesse akota abi mwana zandoki or que c'est le futur serviteur de Dieu bayeba kité bayeba kité ba bengi je dois envoyer un héros mais ba ndeko je dois ba créer je dois un problème moi no za mona makan yana tingande ba bengi moi no ndoki ba meminga pa ba prophète tellement na bande ko suba trop na mbetu babi tellement wana za ba essence moi no vraiment zo bimisa moi no mazo sala kindoki munene yi veut dire ba meminga c'est un prophète veut dire papa ndena za la kaboy na quatre église Salem na kotika la ka jamais côté c'est un prophètesse ya moi si parce que yango ne créer là un problème na vie donc c'est-à-dire que na vie na yo ozala choqué na ba servante de l'Éternel le roi ba prophétesse oui ce musika soko pesinga posa vraiment rosela nzambe boy nazaki mutu o na botamaki na ba problème mingi ya misu OK misu ba neuf ma romona bien te le temps que non ça même musala nzambe na église na ba neuf komona bien te je dis o ba benga misu son cœur na neuf ma romona bien te là qui n'en est ko sela nzambe ba veut dire ba tumsu ba ne ko lova mabe hein mais et pesenga bolemute. Mais si nous sommes comprendre bien misu ezo monate mais ozo sali lanzam ozo sali lanzam ah maman meminga aya na ngaka pangusaka ba kiti maman pe mona kidiba bokena weso kyo pangusa weseti mais merci bien très chers amis fidèles internautes, vous nous suivez partout en ce net moment sur www.trace RDC News, une chaîne chrétienne, le numéro 1 de toutes les chaînes chrétiennes. Owapi Tolegisaka, ba témoignage, yaba serviteur de Dieu, Owapi ba betaka parcours nabango. Comment est-ce qu'ils ont commencé avec Dieu quand on est au Lobara toujours. Ne négligez pas le faible commencement, c'est votre émission. Veut dire que abonnez-vous et partagez, concentrez-vous, écoutez bien et vous serez aussi édifiés. J'espère que dans de certains d'autres témoignages que le serviteur de l'Éternel vont commencer à témoigner ici, j'espère que Belé aussi a batubaku kutana naba point. Et alors nous allons tous chercher à savoir pourquoi et ne se sont pas affaiblis. Ils ont toujours persévéré dans l'œuvre de l'Éternel et jusqu'aujourd'hui, ils vont témoigner la gloire de Dieu. Voilà pourquoi je te dis aussi, toi aussi tu dois témoigner ce que Dieu a fait dans ta vie. Là, je dirais un très grand merci. Nabatutu o bazali ko soutenir émission Oyoyo. Merci à maman Paola Schengen nakati à Londres. Merci aussi à maman Mimi Moujeka, maman na Chris Kalanda. Merci beaucoup aussi na Yopendeko Oyoyo. Ozwakaton ya kotala bémission na biso ticket nzambe. A Pambola yo merci Aya Willy Moucheni Code Yamboka. Merci beaucoup na Batutu maman Anastor Fraser madame Azota Labiso. Donc merci à trop. Voilà, je reçois pour vous aujourd'hui le pasteur Gloire Landou. Donc il va se présenter lui-même s'il fait partie de quelle église et après Toroleka na témoignage. Restez toujours branchés et connectés. Merci beaucoup pasteur Gloire Landou. Bonjour. Bonjour papa journaliste. Voilà, vous allez bien l'homme de Dieu. Oui, vraiment très bien. Voilà, bien habillé l'homme de Dieu. Ah, merci. Voilà, merci beaucoup. C'est pour la première fois l'homme de Dieu, Toyambayo, sur Trace RDC News. Nous voulons te connaître bien, pasteur Gloire, de quelle église vous fonctionnez où?
C'est ça au Batbalingi Baeba. Oui, merci peuple de Dieu. Comme on a pasteur Gloire Landou, nazo comme église Salem Bandal, na Bandal Mola na Bambole. Et je suis nazo dirigé na Salem Bandal Mola Bambole. Et je suis nazo dirigé wana. Voilà, merci beaucoup pasteur Gloire et salut ndengeni niko yambayo encore na émission na biso oyo émission na biso oyo témoignage oyo batebele bazali kolanda biso monde entier ben impression ezali ndengeni tango ba bengi yo que papa Gloire soit tant dispose toi au leka au témoigner la bonté de l'Éternel et salut ndengeni. Wa, et salinga bien makasi, je dis pour nzambe nyonso ya balam. Je dis tant on a joué appel à papa, et ça l'a bien. Je dis, na comprendre que n'a pas parmi bateau bazo compter pe na kachamboka. Mais ça l'a bien, et ça l'a bien vraiment jambe azo le kum. Na présence na bino papa. Voilà. Merci beaucoup papa Gloire Toroye ba obandi ko sali lanzambe depuis Mbulani. Ah. Oh, nzamba là bien. Na bando sali lanzambe depuis 7 ans. 7 ans. Donc âge de 7 ans. Âge de 7 ans. Avant ça, na banini Ekodim. Ekodim. Papa nanga moko azaki mokambi l'église chapelle des vainqueurs et sika oyo na bandi musala. Papa nanga yo kufa na chapelle des vainqueurs kaka lando. Je dis ngana bandi wana ko pangusa bakiti wana après la nzamba yo sala azui musali na ye papa nangai et là c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Lobi bien que Obanda Kosale Lanzambe à l'âge de 7 ans. Et alors, à l'âge de 7 ans, comment as-tu compris que non et tu es appelé à servir Dieu? Ok. Au moment où tu as une promesse, il y a un Nzambe Katsinaï. Et bon, raté. Hein? Il y a un peu kufa. Mais tant on est qui te fait l'amour face à Nzambe. Il y a un babiso. Si tu kufa qui est. Mais tu zongi, faut continuer d'abord mission. Puis notre aussi c'est mission. Tu continuer toujours mission. Voilà. Merci beaucoup. À l'âge de 7 ans, au lobby Nabiso Kobande Kopangosa Bakiti, c'était comment? Essaye un peu de nous parler un peu cette histoire. Ça a été comment? Ti au comment niveau il y a que au Gwandi ba modération. Tout, j'espère que parce que awa toza na église chapelle des vainqueurs pour le but kobandaki na chapelle des vainqueurs mais awa tokuti na église mususu donc esika owapi au lobby na biso tout à l'heure que ozali mokambi essaie un peu de nous parler ça a été comment au monaki ba merveille nzambe ndenge nini il y a eu des circonstances nini okutanaki nango durant tous ces temps. Merci papa journaliste vraiment sona bandi ko rencontre vraiment histoire na olela. Non. Mais nous sommes là pour rencontrer Bissonde histoire. Non, c'est vraiment musika. Non, c'est musika. Ce que pesinga posa vraiment rosel la nzambe boy. Nazaki mut ona botama ki na ba problème mingi ya misu. OK. Misu banev ma romona bien te. Le temps que non ça même musala nzambe na église. Mais na banev komona bien te. Je dis o ba benga misu son cœur. Na nev ma romona bien te. Là qui n'en est rosel la nzambe. Bah, veut dire bah tout monsieur bané rolova mabe, hein, mais et puis c'est un bolé mouté. Mais si nous sommes comprendre bien misu ezo monate. Oui. Mais ozo sali lanzam. Ozo sali lanzam. Ah maman me minga, aya nangara. Pangusaka ba kiti. Maman père mona qui dit ba bokena weso ki pangusa weset. Mais o monate. Nana ba cicatrice même na banjoto pona nzambe. Vraiment papa journaliste na oti musika. Na oti musika na souffrir. Na nyokwami tozana beze toyeba konyokwama yango ya ndenge nini konyokwama ya nite mais lobele parce que tozali apoto yokande témoignage konyokwama zala ouvert l'homme de Dieu ba zala vraiment poser je sais ndenge ozalaka na esengo surtout soko lingo lobele l'ensemble donc zala vraiment poser. Parle-nous de ce que tu as vu dans la vie chrétienne parce que ebele ba kutana pena ba circonstances Atalibo et Betseli Bakou a abandonné l'œuvre de l'Éternel. Mais Babiso Tozali Batou, malgré des circonstances, on a eu quand même à persévérer et à être toujours là dans l'œuvre de Dieu. Voilà pourquoi tu as baisé Toyoka. Okutana na makambuni. Nakutana mambebele babengana na ndaku na âge à 7 ans. Quand na âge à 7 ans,
ozali ko bandi ko sali la nzambe kana âge à 7 ans na suba benganyo. C'est-à-dire que na âge wana 7 ans ozwa kina nous encore vraiment forcé. Forcité. Té. Na âge à 7 ba bengani ngane. Le moment que je travaille à l'église, mais babi na ando kit. Moi non ando ki faut to bengani hein. Donc nyonso na ka promis sur les 5 heures. Et j'ai 5 heures. Moi non vraiment grand ndoki. Grand chor. Hein? Je dis bah phénomène est belé, bah memanga quelque part. Et moi no photo bimse ki ndoka za na katina. Wana ba memi yo. Ba memi ngako. Tala la caméra papa. Mais maman a botinga. Et abande ko banga toujours wando kité. Wa musala nzambe. Parce que ba nani nde ba bande ko loba ke ozandoki. Wana rolo bango boete. Teno ototanga ba kombo te. Ba nani ba bande ko loba po ba yeba ko zandoki se ke zana ba sali na nzambe ba loba mona ki gindoki kati na yo. Oui, ba memanga et pas un prophétesse. Prophétesse okota abi mwana zandoki. Hein? Prophétesse akota abi mwana zandoki. Or que c'est le futur serviteur de Dieu. Bayeba kité. Bayeba kité. Ba bengi je dois envoyer un héros. Mais ba ndeko je dois ba créer je dois un problème. Moi no za mona maka makang. Yana tingande ba bengi. Moi no ndoki. Ba meminge pa ba prophète. Tellement na bande ko suba trop na mbetu. Babi tellement wana za ba essence moi no vraiment zo bimisa. Moi no mazo sala kindoki munene. Je dis ba meminga c'est un prophète. Je dis papa ndena za la kaboy. Na quatre église Salem. Na kotika la ka jamais côté c'est un prophète ya moi si. Parce que yango ne créé là un problème na vie. Donc c'est-à-dire que na vie na yo ozala choqué na ba servante de l'Éternel. Le roi ba prophétesse. Oui. Ayi directement moi no zandoki. Penga pendoki na ebi kindoki te. Donc ozala victime ya prophétie ya ba prophétesse. Ya ba prophétesse. Na lorota mikate na wenja selembao. Na ja 7 ans. Na lala na wenja. Pour te servir à manger. Oui. Beba ozelara maman moi mikate quoi? Asa mikate bana moba. Ba boule ko yaka. Oyo nyatcho na lokolo na salité. Ozongo ko lorocho dami. Témoignage vrai. Témoigner, toké. Oko papa. Onyati yango. Oje ebebi na salité mozongo popola ngora olier. Jeune une semaine olier à sec. Moi na jancho. Nyonso wana ba luka ka ba délivrer yo. Ah délivrance c'était papa. Délivrance maki moi no cholo wana ndé ko suba ba be chance ne yangwana. Wana skotolo ba keno famille mobimba pe na batutu bazala ko zalantu ba ndimelela ki prophétesse wana po ba yebaki ke asakola makambo so. Oui, mais or que c'était le mensonge pour na ko détruire avenir ya mutu o azali loin de l'Éternel. oui papa. Avancez, merci. Oui, abebi c'est la réputation na famille. Famille ba abandonna ginga. Na ya 7 ans. Na kokisi 8 ans. Na quatre église permanent. Na liaka te. Veut dire njale longue kondi. Veut dire souffrance. Mais paix son âme. Le prophète Jérémie Maemba. Na imika. Calculer ce qu'on a imika na âge nini. Hein? Imika abimono c'est un prophétesse. C'est un prophète. Or kokangambo kao. Le prophète Jérémie Maemba o akufa paix à son âme. Ah le prophète. Ouais. Vous comprenez? Amono na prophète azunga mama coaching na kati ya ceinture na. Donc le prophète a lokotio na balabala a récupéré yo. Muto yo prophétesse aloba ki azandoki. Obi apesa nga message na famille bazalaka. Le même bateau babandoki babeti maboko. Andoki te. J'étais les jours là na tika maman mama osuba. Oh pardon, quand on a te comprendre été. Donc c'est-à-dire que prophétesse a sakola pona yo ndoki na misu ya libota na yo libota mobimba papa no pas ala azali et créer problème même na tata na ngai mais kaka le même libota wana ba participer pe na moment au prophète de l'Éternel Jérémie Maemba azo confirmer que o aza musala nzambe amen bango wana ka babetelenga maboko le bandage wana masuba pesa nini ekatana na suba répéter le côté na bani maman servir nzambe. Donc une prophétie qui t'a ramené automatiquement la délivrance. Oui. C'est ça non? Ouais. Délivrance c'est ça pris de conscience. Ngamota ba lobi ponanga na yo zo conscience que fona tika mama kosu kosuba. Mais ce que tu banda kosuba na ba période ba ndoto na yo ezalaki ndenge nini l'homme de Dieu photo ye. Yana mutu mususu tant toza ba mike na yebi ke yo poko yeba. Bo saka na baninga eteza na suba. Ok suba. Ouais, voilà la ndoto. O suba tu masuba pe bime o sutu kabe na subi na mbetu. Et arrivera mutu pas ah zela nanu
j'ai non c'est le mot na kena ko se soulager OK pas bandu maman ko pisser et arrivera et ngolo bateke kindoki c'est-à-dire que mutu po bato belé ba la rasuki mutazo suba na ndaku soit moi si ta suba ka ndako libala zo suba ko mona o kindoki moi na so zo suba c'est kaza sorcier côté on okoloba parce que yo moko za la victime ya bana o ba suba na ka ndako na musala nzambe et belé le loi ba fazer lelo na Kinshasa. Oui, bitini ba comment ba fazer te ba prophétie hein ndenge yo poza la rapé na balabala likolo prophétie mutu mususu ayebine loro te yebine mama nzambe te lokola ayebi moi yeso lobi nzamba lobi oyebi so zaka ba nzambo akala wana me a frappé belé hein cheka lelo ba fazer rebelo bo mona lelo ba fazer ba famille belé kabwani a cause ba prophète ba prophète ba pandi ba famille ba tebele ceux qui mutu na promesse nzambe quel que soit bitumba ngwa ndenge nini nzamba défendrait toujours et ça bon. Mais si Koto continue, prophète Mayamba a prophétisé lobby que vous êtes un serviteur de l'Éternel et puis à récupérer. Qu'est-ce qui s'est passé après? Oui, tant que bandi wana musala pepa nando kota na kacha musala parce que prophète wana ozara na moins de 10 ans. 10 ans suko. Wana pas prophète Jérémie Mayamba. Pas musala pe. Tellement na rôle pas prophète Jérémie Mayamba. A comme femme ta famille a côté pe na famille. Pour que la ka ama mutu moko. Azunga musala ki mutema mabela ninga tika na musala nando sala. On comprend pas balongo nga pembe na prophète. C'est balongo, qu'est-ce qui s'est passé au Longwa pembe le kutango, mais c'était quoi le kutango? Ça s'est passé comment? Parce que tu as dit que le prophète Guilhem Mayamba c'était vraiment un homme de Dieu qui craignait Dieu aussi selon ndenge batu babandako lo bamaram na bango selon. Bon papa nanga ndongo vanda na ba biso ke non oyibara yo yibara te salonnet mais ça fait mal yo contre hein peut-être bon mambonga. S'il vous plaît, tokende libatu ba na besoin ba comprendre. Pembe na prophète Guilhem Mayamba o bande ko jouer rôle nini parce que ba mususu aza atanga la Bible. Mususu azali memelela la prophète Mai. Mususu aza le roi protocole privé à pasteur. Mais sigo yo bande ko sala service nini pour ba taxer le roi Moïbi. Et pas prophète Jérémie Mayamba. Nazarek le rôle là hein babé après toi na ko séparer na prophète. Na yo comme na bandal. Et pas ya grande mère nanga. Navandi, je suis un prophète au pays Zonga, perd son âme aussi, na otso perdre ye, ou comment qui n'y sopo nanga, o lelo na komi boisa grâce na ye. C'est le prophète Jimmy Venkala, o na otso perdre ye, c'était mon père spirituel, o encadré nga soit pesinga sous baptême. Yoana, o ala kisinga maretu na. O apé sous baptême, c'est-à-dire que yo na vie nos baptême deux fois. Ndenge nini? Batu tout o na travailler pas na bango. Na tika lo zo baptême pas mutu moto. Au travail na banani parce que on a parcours moulai mais ozo mema biso mbangu balama o na biso ti na prophète nani. Tozande na besoin to yeba marche pe na conduite na yo. Mais yo zo kima papa et pour te loko to bengeleli yo o témoigner makambo kutani nango. Net ozo bomba papa. Na bomba te. Mais ozo banga ko témoigner. Na j'explique la réalité. Dieu n'a fait rien dans ta vie. Dieu m'a fait beaucoup de choses dans ma vie. Dieu a fait quoi dans ta vie? Oh, a changé vie nanga. Comment? Oh, na dem nanola libanda lo na mola nanda. Alors dinga ne toka me pesinga pe ponge. Hein? Mutu azanga tina na fama comme na tina. Hein? Mutu azaki gaia zéro. Le pe problème na fama ba bengi pe. Lo rosa bien. Na yepe. On comprend? Nga oyo soko kufa mesi na kufi. Pas senyo kolinga ozwa pantalon la tawapi. Ozwa chemise wapi. Faut là ta fausse la chemise ni que tani na singozele ka OK. Na koli na funa. Avia chipika wewe avia chipika. Oye koya. Kotonga koli. Na ndako ya ba carton. Polia maman no falongo la chevron. Moi la chevron déjà pour alongoli yango. Ateki ko le. Polia choisi ateki kaya sa tout yango. Faut lia. On comprend. Olie biloko sono guna te posa na kacha passe. Oyebi ba pantalon ba uniforme to ando la to beti da couleur faut lection na bouger. Pesonga. Ya ba biso to lati. OK ne classe sur ma bena chercher ya sikra na lipeka. Olati la gomme bien makula mayanzi. Hein? Tesika njamba junga. Le gloire à mon matavion.
na vai na bato mnene à cause de Nzambe. Hein? Parmi nous sommes un passeport. Parmi ta 10 provinces ou 10 pays, il y a Libanda. Na rose attend 5 cachés. Pour Nzambe. On comprend pour Moussa Ndeko. Dieu est bon. Nzambe va bien. N'est que se présenter mais n'est que le par rapport à Maramon Nzambe Selinga. Voilà, les difficultés étaient quoi? Les difficultés étaient quoi na makambwana nyonso? Les difficultés c'est qu'il manque de finance. On est l'autre côté. On est l'autre côté. De famille pauvre. Pas famille pauvre mais les mêmes familles na ba bengondo ki mais on est l'autre ndo kangi famille. Batu ba bala te po yo gloire mto kangi famille. Batu ba bonga te po yo gloire mto kangi famille. Vous comprenez? Ba bengana ngana nda kuna 3 heures. Na maman na ngai na maman. Oh. Tolala na komi na bandali. Oh, komi na bandali. Tolali ba prisonnier kuna bino bolali boy. Solo masubana. Bolali. À cause. Tellement nazaki de na promesse Nzambe katinanga. Na ne robang l'autre. Tu étais toujours fidèle. Oui. Oui. Yana sebenanje mon papa Moïse Mbiambi, tu es fidèle. Dieu est fidèle à ses promesses. Mon tumsa ko promet quelque chose m'a réalisé. Mais si Dieu te promet quelque chose en réalisant. J'étais toujours fidèle. Malgré ma difficulté, malgré que Tcholama. Papa, yana batumsu ba pesa ba témoignage ba Tcholami te Loanga. Yo Tcholami ya bandengeni. Tcholami na sonno so ba sopelo fa mai. Oh, c'était comment? C'était moi excusez-moi peut-être un terme. Chéri mon bando vivre na yo kuto pa église quoi. Église. Aya baninga bi jara muto na lingi été. Donc moi ça boyo pa kuti ozo torchonner. On torchonner église. Likama. Not na pepa mai. Église to zaki wa mbula so beti mai ekota. Oh my God. Tu sais moi aussi ça m'est arrivé hier, j'étais là à l'église. Mbula ebetaki, tu sais mbula ebetaki hier. Na komi avec joie na lagi nango faut na prier. Quand je suis arrivé à l'église, na kuti mbula ebeti. Donc veut dire que mai etondi, c'est na zui cantine, na bandi go pepa. Na bandi go pepa, na tout na Nzambe. Est-ce que mai oyoyo ekosila? Na biso malgré sila ki te mais donc sur 100% donc 80% mai bimangi na lupang. Donc là j'ai béni Dieu, ce sont des circonstances. Ngana nyokam, moi c'est boyo pour ozo pango église. Aboyinga bi jara mobalo na kene bakamane bando sekanga ba sekinga ba sekitara na pangusa église obi ba machana o egata wana olacha ngusko o pangusa église pantalon la biso permanence. Yango na permanence te. Hein o zeba na o pepa moi c'est mabité o mobala vi na ngate na boye. Veut dire tant lobi mo boyinga na ko boaka malamo nini kantina zana na maboko. Na tiki et décourager nga. Il fallait pas relâcher papa. Te na mona moment wana wana short Olanda pe no bolingo. Olanda pe bolingo. Ana. Oh. Wow. Olanda wabite muto mafona landa ta papa. Moi si pembe tai wabite muto na rochike. Dit ko tali boekela. Tali tai wabite fona landa. O pepa mai obwa kisima. Obwa kinondo mais suka moi ça tsoka kindobika. Mais faut pas abandonner, faut continuer. Nabie. Et ana biloko monsieur comme la biso na vie. Nzambe muta permettre ngé arriver. Mais ana biloko monsieur comme la batu na vie ozo sala ke mutu abandonner pe la foi. Oui. Oui. Na pêche le mot. Job a ko perdre pe foi. Moi c'est Job a perdu qui foi te. Yo ka jana jungso. Na bité na a perdre foi. A ko perdre. Mais tellement comprendre qu'il liboso ne est meilleur. Habiter te na otigate. Fona kanga magana Nzambe. Malgré moi malgré moi sine akipe ku moi sine de moi c'est lo ba ke finga ka Nzambe abiwa maile te tongo zena ngoliaki omelaki yana tibiso tondo zena moi muke ozumwa 1000 francs moi 2000 opc somata moi silabisi somata moni mais tango yo kuto zo pepa mai abi mbala vina ngate mabosa ni nyoso ba silabisi ya ko neti mo sa job abosa ni ba bien nyoso ba zena ngo abi afinga Nzambe osano kufa job atalabi o moi sa ndokito nini wa maile te yo vanda Job a côté na chambre. Elle est malgré na quoi ici. Malgré na la ni moi aussi, mais na quoi c'est qu'on dit manangate. Na big un jour et simba. Un jour et ça et simba te simba de.
Voilà. Merci beaucoup. Donc ça c'est la première partie avec l'homme de Dieu, le pasteur Gloire Landou de l'église, le nom de l'église, l'église Salem. Donc au Apizomi na commune ya Bandalungwa na avenue to, il y a toujours numéro combien? 2 bis. 2 bis. Donc juste quand na coin. Vous avez été tellement nombreux, abonnez-vous. J'espère que tu ne pas par pas avec l'homme de Dieu, le pasteur Gloire Landou. Pour aujourd'hui, nous sommes arrivés presque à la fin. Donc, tu simbi côté, tu télémi. Donc, tu télémi na partie oyoyo. Donc, moi, si à mépriser, à lobby que non moyen, à la sous une relation amoureuse naie ezalité parce que azali ko torchonner église. Regardez un peu de circonstances à laquelle les hommes de Dieu ont eu à passer toujours en faisant l'œuvre de Dieu. Malgré ça, il n'a pas toujours abandonné. Voilà pourquoi je vous exhorte aussi, frères et sœurs, de ne point relâcher. Même si, ozomona ke musala na nzambe ozosala, lelo ozali bénité, soit tezo simbate. Et puis on ne fait pas l'œuvre de Dieu pour chercher à être béni. On fait l'œuvre de Dieu pour combo ya nzambe ekumisama. Si tu le fais pour être béni ou être enrichi, mon frère, ozole qui s'attend. Voilà pourquoi ta bénédiction est en train de traîner. Et si tu le fais avec amour, avec joie, le Seigneur ne manquera pas de vous bénir. Voilà, l'homme de Dieu, message ni batu bako retenir par rapport à passage na yo, na témoignage oyo batu ba yo ke bela batu bazali aussi touché. Na témoignage au PC sali bango passe makasi na motema. Et alors batu bakoki ko retenir nini pour te recouter encore pour une deuxième étape. Donc deuxième numéro, il y a témoignage parce que témoignage na no silité na yo pour te retinga ma yo. Toza na yo. OK. Voilà. Et là toujours na repesa na bana nzambe, surtout ba oba olanda ngai. Libanda même ao. Et là on loba toujours kotikate. Persévérance et les gagnos. Ate umeli et simbara. Yes. Ata babenge oza sans avenir. Bango balobi, mais nzamba lobi te. Yes. Alibita solo ezaka imoko nzamba. Amen. Kobangelo rote et simba. Yes. Et simba. Amen. Et simba. Amen. Bato bachola kyo, tika bachola. Bato ba negija kyo, tika ba negijo. Bango wana nde ba betolo maboko. Yes. Lelo ba oba omo betelanga maboko. Ba oba negijenga. Yango na jetie biso maman, et biso papa, kolembate. Voilà. Quelle que soit faiblesse à Moussala, j'allais toujours courage et simba. Voilà. Merci. Voilà. Merci beaucoup. Donc cette émission a pour but de vous édifier, de vous donner encore la force de ne point se relâcher. Dans la dessin animé morobo ya Kirikou o Kirikou akangi nani ngulu. Je te lâcherai pas, je te lâcherai pas. Donc c'est-à-dire qu'on ne va pas relâcher l'œuvre de l'Éternel. On ira avec ça jusque. Voilà pourquoi je vous dis on se retrouve au prochain numéro. Merci. Bye.